belles dames, kobosana te kozala abonné mpe kocliquer na cloche mpo boyeba bavideo nyonso ya sika. Merci. Bonjour les belles dames, j'espère que vous allez bien. Nga pe naza bien par la grâce de Dieu. Dans l'eau na bino awa parce nakendaki kobeta mwa tour na ville, nalokota mwa quelques pulls, mwa quelques mwa ba biloko ya malili ya likolo. Nabi pourquoi pas na olakisa bino biloko nini nazwaki. Naza na mwa quelques shop oyo natambolaki. Naza na shop oyo eza ya Zara, donc nakendaki mingi Zara e nakendaki mpe obeta tour na H&M e nakendaki mpe obeta tour na TK Maxx. Ok, nakendaki mingi koluka bapulls parce que nasalaki vraiment salongo na bilamba tellement ke nafungwama bilamba mingi ekoka ngai lisusu te. Donc fina komozwa mingi bilamba oyo eza ya taille na nga. So nalongola ye babilamba nyonso oyo ezokoka nga te. Nasalaki vraiment salongo na armoire na nga e nangi nakota sikoyo biloko oyo eza sikoyo ya taille na nga, biloko oyo ekokoka nga. Donc voilà, tokobanda liboso na Zara. Donc toza na déchasse na biso ya Zara. Comme bozomona, bato baotuna nga ke chemise na ngai nasomba yango wapi. Chemise oyo eza chemise vraiment ya kala, j'espère que bino nyonso boyebi. Eza chemise ya Zara, ekomi kutu kofina nga, mais ça va, mais ça va. Na bino olata kaka comme ça, mais ça va because I just love this chemise. Ezalaki vraiment one of my favorite chemise to nasombaka yango. Je pense que ça fait déjà 2 ans ke naza na chemise oyo. Donc boyebi ke eza chemise ya Zara. Nasepela nango makasi nde basala yango, c'est vraiment joli. Baoyo baotuna, eza ya sika te, donc eza eloko ya kala. Ok, na chasse na ngai ya Zara oyo naza nango, tokobanda. Nakendaki kozwa mingi, comme nalobi, nakendaki koluka mingi biloko ya malili. Comme oyebiki, malili mikolo oyo ezali, faut pas tomibomba bien. Donc voilà, naza na top na nga oyo nasepelaki nango vraiment makasi. Nasombi yango na Zara. I just love. Eloko esepelisi nga top oyo, les belles dames, eza kaka fleur oyo batieli biso awa mpe na ndenge ezovanda na nzoto, c'est vraiment joli. Nazalaka vraiment fan vraiment ya babiloko maboko moko te, nazalaka vraiment fan nango te, mais oyo esepelisi nga e maboko nango ezali liboko moko, liboko nango eza molai. Comme bozomona awa, liboko eza te kota liboko ya molai nde batieli biso fleur wana. Bozomona, c'est vraiment joli. Eza sikoyo fleur oyo batie yango na tissu ya nkombo nango su nini, ya velours. Donc batie yango na tissu ya velours nde bozomona wana. Donc ezosala vraiment joli soki olati yango, olati yango na mwa pantalon, olati yango na jupe, okotisi na kati. Donc bapantalon ezala lokola ba high waist wana mpe kosala bien. Donc eza tissu oyo ebendanaka comme ça. Bomoni tissu ezobendana. Ezalaki na prix ya 25 livres 99. Donc prix nango, nazwi yango na taille L parce que nalingaki te ke ezalanga trop ya kokanga. Oyebi kaka so toboti, tofungwamaka, nalingi te ke nazala mal à l'aise. Donc nazwi yango na taille L. Na omeka yango mpena bino bomona nde ezanga na nzoto. Moi, I love it. So mpango omona biloko nyonso oyo nazolakisa bino, les belles dames, omona ndenge La Rose nakolata yango. Landanga na Instagram oyo ezali La Rose Show, komona nde nakolata bilamba oyo nazolakisa bino. Donc top oyo, eloko mpe sepelisa yanga na couleur, couleur nango eza couleur ya chocolat. Donc couleur moko vraiment joli. Botala nde ezali, c'est vraiment joli, mais ezobendana nango. Ata soki bomona mokosi botongo olata, ezobendana. Donc top oyo nabake so moto aza na libumu te, so oza mpana moto ya libumu vraiment te, c'est joli, mais so oza moto ya libumu, je pense pas ke ekokende, mais c'est joli, j'aime bien. Ok, les belles dames, eloko oyo elandi eza vraiment eloko ya hiver te. Comme boyebi ke tobimaka toujours, ata na hiver tozala toujours na basortie oyo tobimaka, mwa resto, mwa sortie na chéri, mwa sortie en famille. Donc oza na mposa olataka te, kolataka babiloko ya malili malili lokwa, olataka bajumper air nyonso te, bapull air nyonso te. Donc to namoni na Zara, nasepeli vraiment na robe oyo mingi. Donc eza robe oyo ya batissu ya foulard. Donc batissu oyo bozomona, batissu ya foulard oyo, c'est vraiment joli. Nasepeli na robe oyo. Eza singa mike. Comme nalobi, eza robe te ke kolata chaque jour. Eza robe moko soki oyebi ke oza na mwa date moko na bacamarade na yo, na mobali na yo, donc oza mposo obima mwa sexy. Donc voilà, c'est comme ça. Robe oyo, c'est vraiment joli. Première fois namonaki yango, ozala "I have to take this dress". Mpe nakasaki yango, c'est cher, mais c'est même pas cher. Eza na prix ya 29 livres 99, donc toloba kaka 30 livres. 29 livres 99 nde prix oyo ezalaki ya robe na biso. Nazwi yango na taille M. Nazwi yango na taille M mpo naza na mposa te ke ezalanga monene. Donc taille M, c'est bon pour moi. Donc voilà, comme nalobi, c'est comme ça, c'est comme ça. Robe na biso ekweya liboso comme ça e botala badetail. Eza na bambuma nde batieli biso wana na pembeni, batie bambuma wana e eza na fente wana nde bozomona eza ya kofungwama wana na mopanzi. Donc c'est comme ça, c'est vraiment joli. Okolata robe oyo na temps oyo toza nango, okolata robe oyo otie na veste likolo, okolata robe oyo otie body mo na kati, na kati après otie yango likolo, ça fait aussi joli. Eza kaka nde yo moko olingi olatela yango. Mais robe oyo eza molai te ntina makolo, mais c'est vraiment vraiment joli. Moi j'aime, moi j'aime. Soki ngomona nde na olata yango, comme nalobi, landanga na Instagram, okomona koma na kolata robe na biso oyo. Ok, kaka wana susu na Zara, les belles dames, nazwaki oyo ezali legging ya legging na biso, ezali ya couleur ya nude. Nazala na legging ya marque ya boye, mais na couleur ya noir, mais oyo sikoyo nazwi yango na couleur ya nude. Couleur ya nude ezala mpe bien. Donc c'est comme ça, legging oyo nazwi yango na taille M medium et batiaki yango 17 livres 99. Donc 17 livres 99, eza vraiment baprix moko bien. Zara bakoma na baprix normal. Donc legging na biso eza boye mpe na se eza vraiment molai e na se nango batie fente na se nango, eza ya kopasuka na se wana nde bomoni. C'est comme ça mpe couleur nango, c'est vraiment joli. Naolinga sikoyo nalata legging na nga na top na nga oyo nalakisi bino na liboko moko. Je pense que bamibale baokende aussi. Donc c'est comme ça. Anyway, mais naolinga nalata yango na top na nga nalakisi bino na loboko moko wana avec talon, ça va faire vraiment joli. Donc legging oyo, c'est comme ça, ezobendana comme bozomona, c'est bien. Nga nazo na taille medium mpo naza na mposa ke evandanga bien na nzoto. Ok, les belles dames, donc tosilisi wana te, toza lisusu na complet moko nazwi ya pull. Donc nazwi jumper oyo, eza vraiment kilo, eza vraiment que j'espère que so nasokoli yango ekodéforme te, ekochange te, parce que eza vraiment kilo, je sais pas. E nasepeli yango nde eza na maboko, maboko nango comme bozomona, c'est comme ça, maboko nango bangumba. Eza vraiment kilo na batemps oyo tokoma vraiment ke malili ekomi makasi, ekozala vraiment vraiment bien. Donc c'est comme ça nde bozomona, c'est comme ça. Couleur nango mpe esepelisaki nga. Eloko esepelisi nga eza couleur e eza na bapoche awa mibale liboso, soki ongo bomba maboko na yo. Donc voilà, c'est vraiment simple, mais moi j'aime couleur mpe nasepeli nango mpe eza parce que naoyeba te, nazalaki mwa moke na bandeki kolinga kolata biloko ya hiver te, na banda kolataka biloko ya été, olata na hiver parce que ozaka na mposa obima sexy. Les belles dames, banda na kola, banda nakola, les belles, nakoma ozwa vie sérieux, nakoma ozwa kobomba nzoto sérieux, parce que soki ozwi malili, so malili ebeti yo, corona mpe ekosa, mpo malili ebetaka mpe ebomaka. Donc faut pas to se protéger bien, tomibomba, kosala kaka sexy te. Même na hiver, malili soki ekoti yo, ebebisaka nzoto. Donc nakoma mpe kosomba bapull, même bagrand sœur na bakamwa, nakoma kosomba bapull parce que na banda kosomba te, mais nakoma sikoyo kosomba bapull, les belles dames. Donc pull na biso, c'est comme ça. Nasepeli mpe na couleur. Prix nango ezalaki 99 livres 99 to baka 30 livres e nazwi yango na taille medium. Donc ezalaki na prix ya 30 livres na taille medium, kaka yango moko moko, mais c'est vraiment kilo. Donc olata yango na nzoto mpona mpe na meki te. Boyebi ke soki oke na magasin, moyen omeki eza te. Donc omeki yango mpo eza ensemble na omeki yango, totala ndenge ekozala. E toya mpe na pantalon nango. Pantalon nango, c'est comme ça, les belles dames. Pantalon nango nazwi yango na taille small, nazwi na taille small. Eza mpe na prix ya 30 livres, donc 29 livres 99, na prix ya 30 livres. E nazwi yango na taille small mpo naza na mposa te ke emonanaka ebendana, so naza na mposa te ke ezalanga trop baggy na nzoto. So nazwaki na taille small, mais eza vraiment molai nde bozomona wana na se nango. Sikoyo eza ya kokanga makolo, makolo no ekozala ya kokanga. Okokolata yango na talon, okokolata yango même na basket, eza na problème te. Okoti yango mpe na boot, bademi boot na biso, eza na problème te. Eza na deux poche wana nde bozomona. E na nsima nango, c'est comme ça, na nsima nango, c'est comme ça, eza na poche moko. Moi j'aime bien, j'aime même couleur. Eloko mpenza eatire nga mingi eza couleur nango. Couleur nango j'aime bien. Nana eloko ya couleur ya boye te, so nasepelaki nango. E kaka na Zara lisusu, les belles dames, nasombaki jaquette na biso oyo, jaquette nanga oyo. Oh my God, les belles dames, nayebi soki na bavérité mpo nasomba jaquette oyo, les belles dames, ezwi nga temps. Nabilaki nasomba mpe nazela sale, nasomba to nazela sale, nasomba to nazela sale, mais tellement ke nalingaki yango, nalata jaquette nanga oyo na robe na ngai na oyo nalakisi bino ya foulard wana. Nalata yango na yango ensemble, bomona mpe ndenge kosala. C'est vraiment joli. Mo talon moko ya bien, obwaki suki, otie make-up, c'est vraiment joli. Avant ke nasomba jaquette oyo, les belles dames, ndoba nasomba to nasomba te, nazela yango na sale, nasomba to, mais tellement ke nalingaki yango, azalaki nowa. La Rose, kangaka misu esomba, misepelisa, parce qu'on sait jamais lobi eza ya Nzambe. Donc voilà, na misepelisaki, nazwaki jaquette na nga oyo na Zara. Donc comme bozomona, just love this jacket ya cuir. C'est vraiment la jaquette moko okolata yango ata mpona ba année. Soki oyebi obatela biloko no, ata mpona ba année, bajaquette ya boye ezongaka chaque année. Bajaquette ya cuir boye ezongaka, donc chaque année bajaquette oyo ezongaka. Donc okolata yango mpona ba année. Ozalaki nowa na osomba yango e nazwaki yango, c'est comme ça. Eza na badetail wana, ba bouton wana ya bacouleur ya gold nde bozomona. C'est vraiment joli na nzoto. Donc comme bozomona, eza badetail wana, babouton gold, babouton na biso eza na poche awa, toza na poche na biso. E maboko nango eza nango kaka maboko normal. E na maboko nango mpe eza na babouton, comme bozomona awa, maboko nango eza na babouton. E na nsima nango, c'est comme ça, c'est just simple. Na nsima nango eza nango vraiment simple. E nazwi yango na taille medium. Oui, nazwi yango na taille medium parce que na ngai teke ezanga trop monene, oversize te. Na ngai mpenza ezwangaka normal. Donc nazwi yango na taille medium e nasombi yango na prix ya 70 livres. Ah non, ah non, les belles dames, donc yango ozwaki nga temps mpona somba yango. Ozalaka kaka na basystème ke so akotisi eloko, e eloko wana ntango esila, nde nanga te jupe moko nazalaka nasepelaki noir makasi, naluki yango, naluki, bazongisi yango kaka na noir. Mais j'aime pas noir, j'aime la couleur ya nude, mais ezozonga te. Po ozalaka na système ke so akotisi biloko, esili, esili, ezonga lisusu te. Olobaki moto azongisa yango, mais eza te ka ozongisa lisusu bamidele wana. Azalaka azala bongo. Surtout namoni yango na Zara, ozala, you know what, I'll take it. Oyo babaka take and run. Donc ateke na kimi, nazwi mpe na kimi mbangu. Eloko mosusu oyo elandi, nazalaki na posa ya boots oyo. Nazalaki na eloko ya suka ya Zara, nazalaki na posa ya boot oyo. E nabaki non wa, les belles dames, nakangaka motema parce que namisepelisa. Ezalaki boot oyo na jaquette oyo nde vraiment nazalaki nango posa, nazalaki na posa boot oyo. E ntango namoni boot oyo, les belles dames, nabi non wa, avant que taille na ngai ekende, mpo banda nabota Kiara nazalaki na taille 39 e nakóma na taille 40. Nabi avant que taille 40 ekende, namisombela kaka parce que on sait jamais. J'aime bien boot oyo, kolata yango na nyonso mpe ekowumela nga. Donc c'est ça. Dun, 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 dun. Donc c'est déjà couleur nanga préférée. Donc eza na noir mpe eza na gold. Donc j'aime bien vraiment boots oyo, c'est vraiment joli. Donc botala ndenge ezali, c'est vraiment vraiment joli. Oyo nazwi eza taille 40, donc taille 7. Et j'aime bien différent nango. Eloko esala yango kaka différent parce que batia yango mwa comment, ceinture wana, libende wana nde bozomona, esali yango vraiment joli na makolo. Mpe talon nango eza vraiment teke oso ozotambola obanda obwa te. Non, talon nango eza vraiment bien, eza vraiment comfortable. Ntango ozotambola, eza vraiment confortable, eza vraiment vraiment bien. Mpe nasepeli na mwa nde basali yango, basali yango molai makasi te. Mpe so olati yango, omonake ekangi yo likolo, evandi vraiment bien. Donc c'est comme ça, na se nango, c'est comme ça nde bozomona boot oyo. Les belles dames, nakangaki mpe misu mpona somba yango. Ezalaki boot oyo na jaquette oyo. Ezwaki nga temps mpo nazalaki na store mpona somba yango, mais nasombaki kaka, nakangaki misu e naswipe carte. Donc voilà, mpona misepelisa, parce que boot oyo okolata yango na jupe, okolata yango na pantacourt, okolata yango na pantalon, okolata yango robe. Donc okolata yango avec beaucoup de choses mpe ekowumela. Baboot oyo, les belles dames, ezongaka tout. Donc chaque année baboot ya boye ezongaka, chaque année baboot ya boye ezongaka. Donc so osombi yango boye, oza posa te kende fo bakise, fo bakise. Bamidele ya baboot oyo ezongaka, mais peut-être ekozala nde na libende oyo batie te. Mais bamidele ya baboot ya boye ezongaka, bataille basongi ya boye ezongaka, mais naza eloko ya boye te. Yango nazwaki yango. Donc comme nabiki, nazwi numéro 40 e ezalaki na prix ya 60, pardon, ezalaki na prix ya 55,99 to baka 56 livres. Donc ezalaki na prix ya 56 livres nde batie comme ça. C'est vraiment nice. Donc so olati yango, omati mutu tu abomotolo na makolo. Donc eza vraiment joli, j'aime bien. Ok, les belles dames, wana tosilisi na Zara. Sikoyo tokota na H&M. Na H&M nazalaki, naza vraiment na biloko ebele te na H&M. Donc na H&M nazalaki na posa ya pull moko ya couleur ya rouge. E naza vraiment na pull nanga couleur ya rouge, nasomba yango ça fait, je pense, 2 ans e namoni yango ebebi. Yango naluki ya pull ya rouge. Donc nasepeli na marque ya pull oyo ndenge ezali. Donc boyebi ke Christmas ezoya, tokozanga bapull ya rouge te na bandako pour Christmas ezoya. Pull non bolati na mwa pantalon na oyo ya cuir, pantalon na yo ya cuir, donc tie mwa boot na yo, nice, joli. Donc nazwi pull oyo, nasepeli na nde ezali nde basali yango carré wana. Donc etiki boye, esali yango, esali mwa nice, j'aime bien nde babeti yango carré liboso, c'est comme ça. E maboko nango eza maboko ya kovimba, maboko eza mwa minene. E na suka nango bakangisi yango wana nde bomoni, oza à l'aise. Donc c'est vraiment simple, liboso nango e nsima nango. C'est simple. Pull oyo nazwi yango na prix ya 17 livres 99, donc presque 18 livres, mais c'est vraiment so olati yango kasi lokola olati nounours, donc eza vraiment, oh, nasepelaki vraiment na ndenge tissu nango nde eza. Yango mpe nde atiraki nga nde tissu nango eza vraiment lokola nounours. J'aime bien. Donc eza mpe na prix moko normal, prix ya 18 livres. Donc pull comme ça, c'est na H&M. Lisusu na H&M, nayaki kozwa ensemble oyo ezali ya jogging. Nasepelaki nango na H&M, c'est vraiment joli mpe evandaki nga vraiment nice, nasepelaki nango. Donc eza couleur ya grey nde bozomona, donc couleur ya gris batiaki. Nazwi oyo top nango, nazwi yango na taille, c'était quoi, top nango nazwi na taille small. Donc nazwi na taille small parce que nazalaki na mposa te ke ezala nga monene monene. Donc nazwi na taille small, c'est comme ça. Eza maboko milai, c'est vraiment simple, mais eza vraiment nice. Eza te ke eza moins cher te, nasepelaki nango parce que eza vraiment nice. Eza même na kati nango, so olati yango, bomoni na kati nango nde batie yango, batie yango tissu oyo osala vraiment ezokango malili. Eza te ke eza moins cher, je peux dire ça. Eza vraiment nice mpe déjà nalataki yango, c'est vraiment joli, j'aime bien nde evandeli nga na nzoto. Donc nazwi oyo na 17 livres 99. Et pantalon nango, c'est comme ça. Pantalon nango mpenza na taille small. Nazwaki nyonso na taille small, nyonso evandi nga bien. Bobi mikolo mpe nasali effort na kiti, nyonso evandi nga bien, nazongeli taille na ngai. Donc nazwi yango na taille small. Na se nango batie élastique wana nde bozomona, e eza na singa wana, eza na deux poches nde bozomona. Mpe na kati nango, comme nalobi, so olati yango, oza vraiment malili ekota vraiment na pasi po oza vraiment protégé. Oyo nazwi yango na prix ya 15 livres, donc c'était 14 livres 99 ou 15 livres 99 si je me trompe pas, mais déjà nalataki yango, c'est vraiment bien. Na biso nalakisa bino, boteka ensemble comme ça, ensemble comme ça na H&M, c'est vraiment bien. Baza ba couleur ebele, mais nga mikolo je préfère couleur gris, couleur nude, noir. Ba couleur nazo préféré vraiment yango. Yango na préféraki yango, nazongo na couleur ya gris, mais je pense mpe na kozongo na couleur ya chocolat aussi, c'était aussi joli. Je pense nazongo na couleur ya chocolat parce que na batemps oyo okotika bana na classe, na batemps oyo oza bolati ketch na yo, oza protégé. Donc mpo na nga, c'est bon, tous les deux comme ça, c'est bon. Les belles dames, nabosanaki kolakisa bino tricot na nga oyo. Yango mpe nasombaki na H&M. J'aime bien parce que eza buka mapeka. Boyebiki nga nalinga eloko eza buka mapeka. Nga nabuka mapeka na te soki ezalaka nini, mais j'aime bien ndenge eza. Eza mpe na couleur ya nude e nde nalati yango mpe pantalon na nga oyo ya Zara. Is really nice. Donc leggings, c'est pas pantalon, eza legging na nga Zara, esali bien. Donc c'est comme ça. Naye pembe na caméra mpo bomona yango nde eza. Eza mpe na couleur ya nude nde bozomona, c'est vraiment simple. Nazwaki yango na prix ya 17 livres 99, donc 18 livres. C'est comme ça, c'est simple, eza buka mapeka e nazwi yango na taille M. Donc nazwi tricot na nga comme ça na taille M. Ok, les belles dames, namonaki na shop moko ya Select. Naye te so shop wana boyebi yango, kombo nango Select, kombo nango yango oyo Select. Donc batiaki complet ya jupe oyo, jupe mini comme bozomona na batissu oyo. Bamidele ya batissu ezongaka na bachristmas, ezongaka na batemps oyo toza nango. Donc batiaki bacarré carré comme ça, batiaki jupe nango comme ça. Eza mini jupe comme bozomona, mini jupe. Taille nazwi yango na taille 10 parce que bazalaki na taille 12 te mpo nga nalata 12, mais loko eza nango 10, mais ezobendana, nayebi ke ça va, ekokoka nango nga. Donc olati yango na otya collant. Nalata yango na boot na nga molai e na otya collant, donc faut nalata yango na collant. Voilà, c'est comme ça. J'aime bien aussi couleur nango, eza bacouleur moko bien. Donc bacarré carré oyo, comme nalobi, ezongaka. Bato bashop nyonso bakotisi bacarré carré oyo, donc ezonga toujours na hiver. Bon, je sais pas pourquoi. Donc nazwi yango, ezalaki na sale, bakitiaki yango, ezalaki na prix ya 10 livres, bakitiaki yango na prix ya 6 livres. Donc jupe boye, batie yango na prix ya 6 livres. Donc jupe na nga ezali na veste nango, mais ezali veste teke ya kilo, non, eza vraiment kaka baveste moko ya pepele. Donc c'est comme ça. Veste nango ezalaki na prix ya 23 livres, mais batiaki yango na prix ya 20 livres, bakitiaki yango na prix ya 20 livres parce que ezalaki na sale. Mais veste nazwi yango na taille 12, donc taille 40, mais jupe nazwi yango na taille 38. Donc voilà, taille na nga normal. Veste, c'est seulement comme ça, maboko milai, maboko nango bangumba bangumba na se. J'aime bien couleur mpe tissu. Eya te ke tissu nango eza lokola batissu ya batricot. Donc bozomona tissu, je sais pas so bozomona, eza batissu eza moko kobendana, eza système lokola ya tricot. Donc c'est nice. Mpe eza na poche, eza vraiment ya kokofungola, eza lokola poche oyo batie kaka. Donc okofungola te, eza kaka mwa fantaisie, batie lokola poche, mais okofungola te. Eza nango vraiment simple, mais soki olati yango ensemble avec boot ya molai, otie mwa singlet na obia body moko ya noir ya une couleur nyonso olingi, ya nude na kati, otie boot no ya bien collant, donc ebima vraiment kitoko. Soki omona ndenge olata yango, landanga na Instagram. Comme nalobi, donc nolata yango nyonso mibale comme ça. J'aime bien, I'm even looking forward to wear it parce que eza vraiment joli. Na TK Maxx to nabetaki tour, namonaki pull oyo. Pull oyo nasepelaki nango, ezalaki eza pa pull moko simple na couleur ya grey. Lokola naza na pull ya couleur ya grey te, na ngai vraiment nazwa pull ya couleur oyo. Donc eza couleur ya grey, ezalaki na prix, nazwa yango na taille L, taille large ya, parce que nazalaki na mposa te ke ezalanga pull ya kokanga nzoto te. Na ngai mpona bolata na ceinture, natia yango na skinny jean e nakangi ceinture likolo nango. So na ngaki ezalanga mwa monene, yango nazwa yango na taille L. Donc c'est comme ça, eza donc pull normal, c'est comme ça. E batiaki yango na prix nango eza 20 livres. Prix nango eza 20 livres, 19 livres 99, 20 livres. Donc eza nango pull moko ya bien na couleur ya grey. Donc j'aime bien, donc eza vraiment bien. Nazwaki oyo na TK Maxx. E kaka na TK Maxx aussi, ezalaki na mposa ozwa mposa pull moko ya noir e namonaki pull oyo na couleur ya noir. Donc eza nango ka pull simple, pull simple nde ozomona. Mais eloko esepelisaki nga, maboko nango nde batie yango badétail wana na maboko. J'aime bien na maboko nango nde batie badétail, mais c'est vraiment simple. Donc maboko nango nde ezo attire nde bozomona. Donc nsima nango, c'est comme ça. Nazwaki pull oyo na taille M, medium, mpo nazalaki teke na posa e ezalanga baggy, mpo bapull ya bo ezala bien soki evandi oyo na nzoto. Donc na ngai teke ezalanga monene. Eza bamarque ya pull différent ke il faut mpe ezala monene na nzoto. Je pense que nazwaki na prix ya 20 livres, parce que eza na prix a te. Je pense que nazwaki na prix ya 20 livres comme ça, oyo ba 22 livres aussi na TK Maxx. Donc voilà, les belles dames, biloko oyo nakendaki kobeta tour mpona ozwa mpona kobakisa na garde robe na nga, yango oyo nde nazwi. Nani, pourquoi pas na partage yango na bino, parce que tokomi na ntango ya bamalili, moko kotia mwa biloko ya bahiver na garde robe, biloko ya été longwa, on sait jamais le baiser ya Nzambe. Donc c'est ce que nga nazwaki na mbongo oyo nga nazalaki nango. Biloko oyo nga nazwaki, yango oyo. Soki ngo omona ndenge La Rose akolata biloko na yango, omona ndenge na kosala yango différent, ezala kitoko. Kobosana te kolanda nga na Instagram. Landa nga na Instagram, ekosala nga bien makasi. Mpe ezala abonné na La Rose Show. So oza moto ya sika, azala abonné, eza nango vraiment facile. Oklike na place ya subscribe, oza abonné mbala moko na ndako, oza mpe welcome to our family. Soki omoni ke video oyo osepeli nango, oza biso komona bavideo ebele comme ça, kobosana te ko aimer, kotika commentaire mpe kopartage. So namoni ke video oyo ezwi baviews ebele, nakoya encore na video mosusu mpo na bino. Na mpo na lelo, tosuki na bino awa. Merci beaucoup na bino nyonso bozalaki wana mpona kotala video oyo na ebandeli mpe na suka. Nzambe apambola biso, Nzambe abomba biso. Wana tokutani mokolo mosusu. Ntina te ekomi na ntina. Bye.